banda na koma awa na lotaka bandoto ya mabe ya malamu ezakate me soki na prier nzambe na ngai ye pona nzambe na bakoko na nga tant na sambeli bango moni moko boye esprit na ngai fongwami moko boye ebungi mais faut tout nanani lokola ofongoleki olobi liloba moko place ya bien et swinga la motema banoto yamba Jésus passe na mabele na biso ba yesu na église na bango ba tala na mabele cimetière po tozo aga ba malédiction tala makama lokuta ya Jésus pas ba la biso yango ba ko buka cimetière bana ba la biso pe Jésus mutu moko ta bonga passe na mabele na biso hein bota ma mindele ba la biso ta manga ba yesu o ba sala business na bango ba liaka batu ba mbongo na ba dima lokuta vous voyez ba congolais hein. Vous voyez les Congolais, business na bango lokuta ya Jésus, ba ko buka cimetière tongami na mabele ya cimetière donc ngolo bana se ya mabele oyo ba koko na biso ba kundami na se ba profaner bango na makambo ya cimetière ya lokuta. Oh bango mona Bible na bango balobi soki ndeko na kufi bongisa lilita na ye. Est-ce que ba bongisi lilita? Papa Tshisekedi abanda ko ya awa. Oui, na maman. Maman za vivante soki bo. Maman na papa Etienne Tshisekedi abanda ko ya. Ah, OK. Donc faut en ndeko na bango membre ya famille Tshisekedi mo baza. Membre ya famille Tshisekedi parce que tout le monde a Chilombo Kaninda Kayamba. Chilombo Kaninda Kayamba. OK. Kwa kuna tout le monde a qui papa Alexis Mulumba na maman Agnès Kabena awa papa Chilombo Kanyanda. Kaninda Kayamba. Eh ba soit Le mon père en personne. C'est que maman za pas la maman na mboka valeur ya cimetière ezali ti lelo ba cimetière biso totika ya bakoko na biso ti lelo yo basala bambilanga te bandako te cimetière eza kaka omona baye kozwaka omoni koko na bino entel bakundaka yawa ozomona mais awa na Kinshasa valeur ya cimetière eza nango te bakundi mutu lelo lobi basali ndako bakundi mutu lelo lobi basali ndako donc tozo na biso mo pe ba tozo utana bamboka tozo zwalisu ba koro abato na valeur te ya bino bosomba mabelo ndenge nini to bosomba ka bebisaka bino nini papa biso soki tosomba mabelo bazoyebisa biso ko bande sika ya mère wali tina prince eza mabele na bango ya bakutinier bango bazoteka kote kuna nyonso ezalaki batombo me bazobuka po bateka eza mabele na bango buka batombo ya batu po bateka po eza mabele na bango témoignage yango bino moko tango boyibo zomona batombo na kati ya ba parcelle Siko tango bande ko buka ta bino moko na conscience na bino boko mona moto ko buka tombo pona tekela yo lobaki nini papa ndenge babuka ka tomona kate po musala na bange salimaka na butu na moyo kokuta terre komi pole oya ko timbola ta fondation bo mona ata ba mikwa ya bato teto mikwa bo tsaka ba fondation kuna na kawa na ko témoigner teke na kutana na yango te na yaka ntoki na kuti terre komi vide na kusomba terre pona zoluke sika ya kufanda oyebi esika outi te okoyeba te esika nino telemi mpe bisika okokende okotikala koyeba yango te yenge matondo ingeta na bana vuluziki mbangu bana ya Congo bana obandima mboko Congo lokola héritage na bango nga ya bino mwana Congo kolo Congo Trésor King Bukele obobengaka héritier ya mboko Congo na ye lisu na masolo to solo la bobiso ndenge boyebi mikolo to beta masolo ya ba cimetière mais lelo tozali lisu na cimetière ya Kitambo te to komi na cimetière ya Kinchuka eza Kinchuka te ndeko na cimetière ya Kinchuka après un long voyage auto sali tito ya kokoma na esika ya cimetière oyo po ezali ete tina tokosala tina makambo ekosala mezali mais kokomona ba cimetière vaut mieux lisu Kitambo po oyo plus que massacre salité et Boukani mais to poussa na elongo la Mbuta Chikeva o mikolo to ko benga sénateur député ya bawa to beta moi muke lisolo ya cimetière ya Kinchuka o tozali po nanini recensement ya bawa pourquoi nous devons recenser le mort bosengi recensement na mokili
est-ce que recensement ya mokili sans recensement ya bamort ekosimba bénédiction ya recensement ya mokili yango sans recensement ya bamort ekosalama bokeba tokoya kosala plagiat tokoya kosala chaos tokoya kosala désarroi tango bakolinga borecense bacongolais bokoya korecense baétranger parce que le vrai congolais oyo esengeli basimba recensement wana eza baoyo bafandi ya bokomona batombo nati oyo kombo ezaka lisu te donc ebunga ekoma cimetière esika bantaba baliaka me topusana na mbuta chikeva solanga vraiment tombo omona tombo ndenge ebukani vraiment toza na Kinchuka tobeta otambola na bacimetière nyonso ya Congo esika wapi topusana bino boza bankulu na biso bino nde bopesaka makoki alors ndenge na ye kotia makolo na nga awa nasengi na bino mpe bopesa makoki oyo ekopermettre tobongisa bureau oyo après cimetière ya Kitambo tobongisa bureau oyo to vraiment to défendre oyo ezali site oyo ya Kinsuka et disparaître lisusu te yango na ye kotala bino bakoko bino nyonso bankulu awa bovandi na cimetière ya Kinsuka bino wana banzambe na biso ya liboso nasengi bino pardon nasengi bino bolimbisi na makambo oyo bakongolais basali ya kobukaka cimetière et puis batongi baéglise likolo ya cimetière ya solo basali yango mpo bayebaki te christianisme ya Jésus yango nde kosi bango balandi makambo ya laisser les morts enterrer les morts oh pa na biso bena Congo pa na biso bayindo bakufaka te mokufi azali nzambe azali komona yo yango bakoko na biso basalaki cimetière o biso tobengi yango nkunda yango tobengi susu ndaku eske vandi bakonzi na biso likola buzoba ya kolanda ba Marie na ba Joseph likola buzoba ya kolanda ba protestant na ba catholique likola buzoba ya kokena ba groupe de réveil yango lelo bato ba ko saboter cimetière ba saboter bandaku na bino ya liboso na bidodo kolo bolimbisa bana na bino ezali makambo ya ba belge colonisation catholique colonisation ba protestant ba groupe de réveil ba Dewey ba Branham ba branamiste ba groupe de réveil nyonso to mona na Congo ba témoin de Jéhovah ba tona nyonso o ba sali lelo to za na modèle oyo yango na sengi na bino bankulu bo limbisa biso to ye ezanga mwana bino Chikeva simbilila Chinzami Manyema na ekotala bino to sala constant ya ba dégâts ezali awawa mais na sengi na bino boye po bino nde bopesaka prospérité bino nde bopesaka bozwi bino nde bopesaka makambo nyonso mbongo esengele sala misala bino nde esengeli bopesa yango ndenge bosalaki na Kitambo to so makoki ya kobongisa Kitambo bino pe ozali bosala yango botindela nga telegram na butu na lali boye koyebisa nga na ya yango na ye ndakoye kolala pongi te yango na ye pe kotala bino ya solo bopesa pe makoki bopesa makoki po ete tozo moya kobongisa makambo ezali to lite na profanation na dégradation na makambo tout ya mabe ezosala makati na cimetière parce que cimetière za kilongo na biso eske vandi bankulu banzabe na biso matondo yenge keno matondo boyoki wana ezalaki mbela tobite tozwa mpe bandeko ya cimetière mbuta Chikeva tomoni oyo cimetière nini lisusu awa bandeko na nga bozolanda nga na Vision News TV naza na cimetière ya Kinsuka na ye parce que nazwaki appel ya bakoko babiyaka nanu mpe awa kotala condition na biso etango na ye c'est déplorable cimetière oyo boyebaki ya Kinsuka eza sundeke boyebaki te soki totamboli bokomona batombo eza na bandako ya bato Vongeli sous cimetière à Kitambo apo bandeko ba ko mona Kitambo kutu moi matite ezali vraiment plus qu'abandonné à Kosakanate même église mobimba et buka mabele à cimetière pour batonga église bozomona degré à profanation ezali botala bureau à cimetière bureau moko vraiment eza dignité parce que botala bureau total bureau à cimetière à Kinsuka ndenge ezali bureau à cimetière à Kinsuka ndenge ezali botala botala bureauté mais bakitite ata mesate eza dignité parce que mokanda moko te ba recensaka ba wande oui problème eza spirituellement mais ça na ba condition te un bureau ko fonctionner boité au moni mbuta eloko ezali mokile eza cimetière dès lors administration ya cimetière ezali na état moko dégradé bokotambola pe bien te na mokila mosuni
et loko ezaka na cimetière ngo se reproduisaka na monde na biso loko la cimetière ya Kinsuka eza boye yeba pe na mokili na biso administration à l'état ko marcher bien té pour la administration à l'état et marcher bien il faut administration à cimetière ezala ba condition et bongo ko recenser ba wa pona nini to ko recenser ba wa pona e permettre biso mokili pe kuna ba sala recensement ba yeba combien baza kuna recensement faut bana na cimetière to yeba ba étranger baza combien ba kunda ma po eza monde o eza pays mobimba to koti na monde moko boye il faut to yeba ba intel yango mona na cimetière na poto par exemple bazui mayele pa na biso eza na ba quartier yango to reproduit na Kitambo ba quartier a peu faux quartier zalaka bazui mayele pa na biso ndenge nini parce que mundele abanda pe ko kunda moto te mundele abanda ko kunda te mundele abanda ko incinérer bato donc ko tumba moto ko tumba bango nyoso ba asiatique ba incinérer yango même na Kitambo za na partie moko ba asiatique ba toujours ko incinérer mais tant a peu zali na Kinsuka ah Kinsuka pe benze ba donc ozomona ke ba étranger pe baza na kati ya Congo ba indien pour eux vrai Congo yango Kinsuka toza awa donc elingi koloba ke ba étranger pe baza awa faut to recenser pe bango bato ba incinérer awa pourquoi parce que nsaku ne vunda koko na biso aki premier ambassadeur ya Royaume Congo na Vatican tanga combien bisi ba mindela bité bo tumbaka te apesi bango valeur à moyi abibo sala ba cimetière mbuta na kenda cimetière historique à Rome na mona tombo Pape Pie XII fondé par Nsaku Kevunda. Nsaku Nevunda mutalaki. Nsaku Nevunda muta fondé cimetière. Il a fondé te mais apprendre na ba mindele. Apprendre ba mindele bo sala cimetière. Apprendre donc mindele na zo bisayo so koti cimetière na zo ka cimetière moko ya Rome et l'équipe Congo mona propre. Ezaki na ndeko moko abaki bobetela biso lisolo ya roi o bapesaka baptême c'était quoi roi Nzinga Kufu que tombo na pesa à Vatican te tombo na na Vatican te tombo na batu au moins les gens baloba n'importe quoi faut qu'il ne peine à Rome faut beaucoup qu'il na rappelle à Rome dans la chance au na Rome na vinanga et na salara heureux pour na na Rome na mon eska bakunda ba pape nyonso au moins parce que basilique Saint-Pierre so ke na so au moins pape Jean-Paul II tombo na yo zo mona bango ba exposera bango d'ailleurs so zo kitana se babi ko lobate vananye silence pota mais biso bande koloba na kende sika koko na biso nsaku nevunda yali eza église mobimba na kati église basele pe chapelle na kenda na cimetière chapelle ya moyindo na kata findo ba mindele bafuka maba osambela koko na biso na kenda na cimetière historique ya Rome esika bakunda ba Constantin ba papi onoba ba papi Pie XII bango tu na mona donc batu batika koloba bilobela o ba monate il faut mona eloko pondi mangana nazoloba onga na mona parce que j'ai eu l'occasion na cité du Vatican so koto mona drapeau ba PD na mona yango drapeau ba PD donc na mona o bomona na TV ba garde Suisse na mona bango boto lekana na côté esika papa officier ka messe na ye na mona yango donc miss nanga e mona makambo batu ba yoka pe ba mona na TV menga na mona ngo en live donc on a bande kopé oto ekokuta na esika oyo papa pusana papa cimetière o ezali créé na nini. Bon, effectivement, cimetière avec une souque formée en 78 dans le mois d'août encore. Août 1978. 78. Et ça, cimetière à l'État acheté par Hôtel de Ville. Donc, cimetière Hôtel de Ville, à ce moment-là, beaucoup de coutumiers. Au cimetière officiel, et qu'on a qui chasse à Mobimba. Sur les années 85, 6, 7, 89, tous les cimetières avaient été fermés officiellement. Donc, tout qui chasse et qu'on a awa. Donc minene pe bakota awa vraiment mindele ba pilote bakuna mana Kinsuka awa parce que batongo baka kotala lisu batu na bango bon malheureusement ba cimetière comme ya ko buka et comme banda ko bata baye ba komona le côté donc bakoma dégoûté donc moi été ezaki combien de kilomètres tant ezaki créé na minute etikali combien ezaki hectares 11 hectares. Il cimetière. Au hôtel de ville à Somba, c'était 11 hectares. Mais ce hôtel, c'est pas sur hôtel, même pas un hectare. Donc, tu sais, on a 300 mètres. Hein? Donc, 300 mètres carrés. Donc, 11 hectares, tu as 300 mètres carrés. Si tu as tout un hectare, tu as un bon, tu as un bango, soit des ao, coutume à tekeli bango, comment tu habité aussi l'OTAN, coutume à tekama belo, on a hôtel de ville, pose dans le cimetière officiel à l'État. Qu'est-ce que l'hôtel de ville à Zoloba, tant que coutume à tekela ke mabela, comme que tekela liso pas bateau. Vraiment, rapport comme ma de fois, préposé comme un rapport à l'hôtel de ville, mais jusqu'au moment, tout le monde a une réaction de mon côté.
Mbuta toko kende pe na ye mbuta tango bakoloba ke ba chef coutumier bato bakoboma mboko au Congo na makambo toyoki ke chef coutumier ateki bakoteka lisu cimetière oyo lobi ke soki makambo oto ko apprendre c'est que bango bato esengeli ba apprendre biso po bango bayebi bokoko na biso mais tango chef coutumier ako saboter bokoko lingi kolobani donc soki chef coutumier zo saboter bokoko na zo douter force à chef coutumier. Oui. Le problème tel le roi bah comment qu'on voter bah on a l'état. Oui puis n'histoire royaume Congo hein bah chef coutumier moi chef coutumier za roi à l'époque à royaume Congo bah roi et belé na succession à trône bah zaki bah usurpateur à pouvoir bateau bah sangana ki na mundele pour ba trahir baninga na bango parce que mutu oyo aza censé être chef coutumier donc aujourd'hui déjà mutu azo battre la coutume et dans notre coutume il y a cimetière qui est inclus bah valeur na biso mutu azo teka tombo donc aza na yebité vraiment ce qui pouvoir il y a zo qui vraiment pouvoir à solo faut aza moyibi à pouvoir tango chef coutumier ko teka mabele eloko nini ko zonga na retour moto chef coutumier ko teka malédiction d'abord ça va pas naé na bana naé na progéniture naé. Et puis malédiction ça na ba o ba sombiango. Malédiction pesa pa na bango. Et ça lokola ozomona mbuta yo ke ko yibanga na compagnie akio. Ba benga pe complice. Reseller. Donc eza pe bongo batu o ba sombi mabele awa. Baza batmo baza pe na malédiction. Na muto atekeli bango ba na malédiction. Pe ba entraîner sous pe mboka na biso na malédiction. Mais tango bango ba côté kamabele c'est l'hôtel de ville nde moto ako pesa bato na ba mikanda mabele wana pour chef coutumier pesa ka moto mikanda te ko reconnaître net ba buku ba livré par ba livré à lopango wana za chef coutumier moto pesa ka te l'étende moto pesa ka siko tango moto asombi mabele pas chef coutumier akeko sesa mikanda na l'état lo bakani bon vraiment total aneti gouvernement so tiko lekana époque tiko lekawa. Donc justice namboka ezalaki na ngote papa to ibango très bien ozomo do biloko esamaka na kanayi omonika zuma préfère c'est loko moko boisel na ndenge nae sans le savoir que ne tu ozelo kwa l'état babuki bango plus de 3 ou 4 fois mais congolais oraneka toujours alors tozo c'est décider vraiment l'état atala likamboyo oza cimetière officiel ne cimetière de Kitambo ezali ndenge Gombe ezali Mbentseke ezali ndenge epe ali mabele à l'état awo apprendre mesure moko na ndenge nae azuba mesure bien. Oui, comment pendant que cimetière soko zu na année 85 ti banona quelque tout qui chasse ikunda awa. Ba uti ko yebisa biso ke ndoi même ya actuel chef de l'état Félix Tshilombo ndeko ndoi na Tshilombo cimetière na ezali awa. À part yena ni lisu cimetière na ezali awa. En tout cas Bazali Belé. Bazali Belé. Yo yebi. Bankoul Norbert l'ancien coiffeur il a défait Mobutu. Bazali awa. Pardon? Tomone yango no clôture rouge na ba to komona yango. Do belé ba musicien, ba viateur ba kundama wa, ba tofla kitoko accompagnateur à Victoria. Ba kundai awa. Baboule to yoko na nzembo bakunda bango babimsum tikala imaja bakunda mawa to ebele vraiment ebele so to lobi donc moi ko lobela ti ebele c'est que faut reconnaître bakunda miawa donc tout qui ça c'est kunda awa na kinsuka ezalaki sima oui bende bazana ba concession na bango ben sinera bango oui ba musuba zo tumba musuba zo ko bana des concessions musuba kunda ka musuba tumbaka donc ça c'est cimetière officiel à l'état toujours déclarer vraiment l'état amona ayoka yango ozelo konae d'autres comment couvrir le cimetière privé le cimetière le plus cher na quelque chose de retirer batu donc toujours pesa honneur pourquoi pas l'état qu'on apprendre des choses en ndenge nae abattre la période pourquoi pour tellement que peuvent pas s'en sortir na yango parce que cimetière mbuta cimetière moni na poto même cimetière privé za raté cimetière za individualité pour cimetière za mboka evanisi bankulu ya mboka cimetière za l'état mabe na mboka na biso ba komosa la business na ba mort ya bato mais étranger ba komosa ba cimetière ba étranger au mona libanais ko sala cimetière pour ali mbongo na bibimbe ba congolais to yoka di nécropole les arabes étrangers ceux qui to yoka ngo to bandoka so ya kimbuta me ba bite za kimbuta te za arabe ceux qui ko ba étranger ça grave parce que étranger on a so bolandeli vina zali Rosi Christo franc-maçon à contrôler milimo batu wana parce que au moni so somi mabele na yo na mokila molimo mabele na pe komi ya yo.
bisimi baza na mabele na bakomi ya yo. Donc du coup milimo za na yo pe comme mokonzi na bango. Ah supposons cimetière ezala ya juif libanais moko aza na Congo. Donc azo contrôler ba divinité na bino po ba bima ba ko salisa bino ye fois pe sanzela na butu. Yango cimetière kozala jamais ya individu, il faut ezala ya l'état. L'état na sengene a récupérer ba cimetière privé nyonso comme a public et dépendre na ye. Parce que force na biso za cimetière pour te sauver mboka na biso ba kufinde ba robikisa biso. Na maboka ba kadia mpe ma mindele eza ba kufinde ba robikisa biso. Bango ba zumi benga ba chrétienne. Mais na Bible na ba ba Jésus ke na osambela ba koko na ye na Getsemane ya cimetière. Tant azo benga Elina Moïse ba tu ba kufa ezaki cimetière. Basango bango bakena église catholique taba yemba sala la litanie des saints Saint Marie sambela ponanga Saint Boy sambela bazo benga batu bakufati alors boni pourquoi to benga bakoko na bisote hein batu tout basala constat wana bokene na messe ya catholique ya dimanche litanie des saints o bosala ka wana prière wana ezala ba livre basango ezali invocation aux morts alors songa sona ko lobana mukufi na nga na seli sumu pourquoi parce que on a eu Joseph na ki Marie nde za malamu hein Toko Luka totambola cameraman Gim Sozani totambola bala kisabiso totala vraiment motindo au cimetière ezali matiti komi esika bile ya bantaba po bantaba bazwata esika golia toso Mbuta to lobela mingo bando lobela recensement ce qui est arrivé qui est au bongisi batombo ba wate ke toke na recensement eloko nini eko sala recensement ne ko marché malamu te parce que ben filtré ba côté belé non ils a pas ben filtré ba côté belé parce que mo cannabis suppose la protection la sécurité il faut banana cimetière il faut tout cimetière na ba conduire développement mo cannabis ko banana cimetière c'est le spirituel qui impacte sur le physique si le processus de développement et ça mis na cimetière rien ne peut marcher je prends un exemple soto ke na ba cimetière a poto ko mona nzeleza na kati okomona ba panneau à signalisation to mona na prince eza na kati okomona ba commune ba quartier yango pe botina kitambo yango pe to tena kitambo eza na kati donc mundela comprenait que pour faire développer un pays il faut banana cimetière yango ba yeba degré il y a civilisation d'un peuple à partir ya cimetière tant besoin ba comprendre soin na ba mort na binoté rien ne peut marcher salité o eza na kati ya cimetière ya Kinsuka et kozalaka pe kuna kozomona to pusana ba kisabiso boko comprendre ndeko ete esengeli totambola tala tombo ça c'est grave hein mais bato yo eloko ekamusanga bazaka pe na bato banda kolela bango shuba yo kangai na Vision News TV ngai naza mosali na bino moi je fais ma part ya mission bandeko nyonso o boza touché par rapport à cimetière ya Kinsuka Bena Congo eza grandement ouvert bobenga botina ba don na bino poto zoma ko sala bureau wana cimetière ya Kinsuka tozana besoin ba sac ya ciment tozana besoin bibende tozana besoin zélo tozana besoin ya financement boy poto futa main d'œuvre ya ba maçon o ba kotonga tozana besoin to chape courant awa ndeko to chaki na kitambo tozana besoin to réparer quelques batomo o ezali awawa to ana besoin to so ba avocat to engager bango pour te défendre makamu ya disparition cimetière to porter plainte contre batu oyoyo ba sombi bandaku na bango parce que il y a des tombeaux samba na bato ba sombi bandaku na ba cimetière oui to samba na bango to zana besoin to samba na bango il y a des avocats bandaku na bango ezonga cimetière ezonga cimetière parce que ça espace ya cimetière voilà donc bandeko balingi bo aider biso Bena Congo est là Bena Congo azali wana Bena Congo azali wana avocat moko makasi tinda pa avocat soki pe avocat ozali yaka ko région de biso toza besoin avocat yaka ko tia biso maboko parce que na loi Congo lobi que loi ya Congo ezali ko loba sur protection ya ba cimetière porte ça toko kota la loi Congo boko mona loi ya Congo mbuta tikepo loi ya Congo ezali ko protéger cimetière loi ya Congo ezali ko interdire profanation ya cimetière loi ya Congo ezali ko interdire yango wana ba o baza ba juriste boya ko joindre na biso Bena Congo boya ko joindre na biso toza na besoin na bino
concession ya Nkulu Norbert angoyo oyo bandeko ka libanda bakunda bandeko bakombo eza lisu te. OK. Donc entre Fidami, famille Fidami. Wana ibe ngo très bien. Fidami na oka pe avenue Fidami na Ngaba. OK bango. Ah famille Fidami avenue Fidami na Ngaba. Bango famille Fidami. Bango. Ozana avenue munene bandeko na biso. Donc awa tozana kata concession ya Nkulu Norbert oyo azalaka l'ancien coiffeur ya président Mobutu. Nkulu Norbert ye wana tomona ye. Nkulu Norbert. Ah donc coiffeur Nkulu Norbert ye. Coiffeur à Mobutu ye. Donc eux ont concession à famille na bango. Famille Nkulu boya pe ko bongisa concession ya famille bota ndenge zali à l'état. Bambi reza ko bukana boya ko bongisa concession ya famille na bino ça très important. Boya ko bongisa concession ya famille ça très important. Bota la bambi. Tala kuna tombe bandi ko bukana eza lo kumute. Bo eza lo kumute boya ko bongisa concession ya famille. Eza lo kumute o ba sa bande ko na biso. Baza histoire na biso. Il faut protéger la mémoire historique na biso et ça très important. Si tango baka ko kunda ndeko Nkulu Norbert bozalaka? Oui, c'était vers l'année 85 hein. Depuis l'année Taro ye muta sombaka ngona bombo ina eto zaka famille na muta sombaka. Sombaka concession tango ya kundami po petit frère ne mtako kunsaye. Tango kundi grand frère na ye a garder concession nyonso yo pona famille. No moni batombu mususu elandi na sima kuna. Taba kundi na 85 ndeba o nyoso bati no o mwasi na ye mama Kayombo Machilipa Pauline fina 94 ye 94 ye moko de Mobutu na pouvoir. OK ye moko kufana 85 o kuna bakoko na ye na d'autres familles. D'accord tokende siko totala ba tombo mususu totala ba tombo mususu à part ya ba pilote ba mususu bukana tout bazali kolo banda ku déjà pilote ya nini ba pilote ya ancien Mobutu tout ancien pilote ba avion de guerre bakunda marande presque na se wana puisque cimetière etikala na Kinshasa ezalaki nde oyo donc na momo bango tout bazali kolo banda ku ndenge bazawa ba buki de tombola ba tongi banda c'est profanir donc ba profanir tout presque utatikeva to bima to kyotala ndeko ya Ndoi ya Kulutu Félix Chilombo esika bafongoli nzela oyo bokaka tango bakolobaka ndeko Félix kombona Tshisekedi te kombona Chilombo bomona esika nini azwaki kombo kolo nkombo esika oyo bakunda kolo kombo topusana oyo déjà tombo ya moto tala ndenge eza kobukana donc moye to retrouve biloko eza te awa na ifo awa elati libulu wana oza bakundaki moto esikaki lisusu wana yabiso moko na moteka wana bakunda te bakunda na te yango ekumeli biso po bamarché ezali o bakunda na mutu te c'est vrai ya biso moko totongaka o babengaka bakako yango atomza monami ya somi tutiango bapenti alors muta nani manda wana nona $3 ozwaki yango su te mutakekuna alobi oyo bazwaki yango kene otuna popole soki tuna na popole soki abimisaki yango kene otuna ye kene na otuna soki abimisaki yango
po bake bachange kombo babi baso baretiraki okeli donc tozandi na cimetière papa Tshisekedi abanda koya awa oui na mama mama za vivante soki bo mama Marthe na papa Etienne Tshisekedi abanda koya OK donc faut en ndeko na bango membre ya famille Tshisekedi mo baza membre ya famille Tshisekedi parce que tout le monde a Chilombo Kaninda Kayamba Chilombo Kaninda Kayamba OK kuna tomonaki papa Alexis Mulumba na mama Agnès Kabena awa papa Chilombo Kaninda Kayamba papa Etienne Tshisekedi tanga bandeko ya tangu yemo le père aza vivant tolande allo mama qui 4 fois accompagné na maman na cimetière ya Kitambo na zo rappelé et na cimetière ya Kisuka na sala reportage na rappelé il a fatigué bazo kiamba il a fatigué ni mon père en personne banda ko ya soki maman aza vivant batuna maman awa raconter demain nazo lancer appel na bacongolais baya pour tout sauver cimetière à Kinshasa. Il faut qu'on sauve cimetière à Kinshasa. Bato baza lié na bokoko bato bazoyeba importance ya bakufi na biso. Il faut qu'on sauve cimetière à Kinshasa. Totonga bureau et puis tochango à l'état. Donc toza na besoin de ça appel des dons. Et na ko ça appel des dons. Ya batu nyonso baza na besoin pour na sauver cimetière à Kinshasa. Voilà. na kopesa bino numéro numéro na ngai ezali deuxième numéro mpe yango oyo bokoki kobenga mpona bosala badon mpona Kinshasa ezali appel ya Kinshasa. C'est vrai toza mpe na Kitambo mais on peut aussi sauver Kinshasa. eloko ya liboso tobana koconstruire bureau ya Kinshasa tokata matiti awawa tokata matiti cimetière mobimba tokata matiti ezala su boye te ezosenga biso bakukuku bamachete bapau bakongo biro ezosenga biso zelo bakayas ne baconstruisaka quand même medef bakofuta bamaçon il faut totya électricité na cimetière ya Kinshasa. Donc vraiment je vous demande tout Congolais tout Bénin Congo mwana Congo qui se sent touché na cimetière ya Kinshasa oyo disparaître bato basombi bazwi batombe koti na bandako na bango tosala tosauve Kinshasa. bato mpe bandeko na bango bakundamaka na cimetière ya Kinshasa ya koluka bango yango baoyo bakomonana Dieu merci tobateli batombo na bango baoyo bakomonana te tokoluka tokanisa bango kaka mais cimetière ezozonga toujours cimetière officiel à l'état oui parce que les seuls cimetières ezokosunga peuple yango soki tozwi bacimetière privé oyo tozonga na otanda Kinshasa kende to cimetière ya moins ya 1000 ya moins de 1000 dollars mais eza te wani biloko eza ele tokofavorize mpe bazokosango na sous liste cimetière ekozala coopération te vraiment ekozala coopération te individu cimetière la famille Bénin Congo et mettre en service mobimba pour repérer batombe ya bato. Donc voilà, si vous avez besoin de contacter Bénin Congo pour la sur le numéro yango parce que moi vous avez peut-être aussi été 089 00243 89 82 82 692. Je répète 00243 89 82 82 692. Donc ce que je suis été na ndeko yo oza nini akoloba bino bato bofanda pembeni ya cimetière. En tout cas biso nde toza na cimetière banda tofandi awa babuka biso ebele tomona ebele awa biso lelo tant tovandi na cimetière eza teke cimetière an tozoyiba te tozofutela tozomema mapangu tovandi na biso. Mais lelo soki ke l'état ye abuka biso tokende wapi? Ce problème ezali to banda ko somba boyeba te ke zaki cimetière. Si. Ba ebisaki bino ke za cimetière. Oza na raison. Oza na raison pour nini?
tango bazali kobuka déjà babaki na tokobuka lisusu te oyo eza ya mbala su ya suka nde totikali wabane bayebisa bino baba bakutimi problème waba coutumier bato bayebisa bino tobuka lisusu te do bakutimier bato baote parce que bozana mokanda ya l'état po babi le sol et le sous-sol appartient à l'état bozana mokanda ya l'état mikanda ya l'état ezali l'état pe apesa bino mikanda apesa pe même mikanda neti mikanda nini hein mikanda ni bozana si il y a bozana cadastre namoni eza na ba nani cadastre te à part eza nani fiche parcellaire fiche bazaka na quartier toyebi na so cadastre apesa mokanda te mo cadastre akopesa mokanda ya terrain oyo te parce que hôtel de ville muta sombango donc muta ko kopesa yo papier ya mabele ngozaka hôtel de ville mais hôtel de ville apesa hôtel ba chef coutumier basali vol ba escroquer l'état o ezali bien na ye public et ce kazo kokunda ba mort na ye après ba teki yango pa na bino alors bino par ignorance na bino boye bosombi yango oh ndeko nanga ça c'est un bon conseil hein c'est pas na opesa yo kongo za munene kicheze za munene oko même ko sombe sika mususu oyebi na opesa un bon conseil na vie basakana na monde spiritualité basakana na moweite oyebi batombo ono sezali so bafongolo miso molimo omona ngo tombo te omona ngo ndako so ba l'action qui souka na butu miso ne fongo zo boza combien de mandats kuna mapango na bino okomona monde mususu nazo pesa un conseil oyebi tant que bino ndako na yo na se nango ezali mikuwa ya bato na se bokozaka na pété na bokoko na biso po batekela bino terrain botonga bandako ba maître bayaka basali culte basambeli balobi balongoli mikuwa wana avec respect bake kotia yango esika ya malamu après ya bibokota botonga mais tant que eloko wana esalamaki te baye babuki kaka tombo likolo babi yo tonga engolo baneti nga na ye omoni olobi tout à l'heure babuki biso bandako combien de fois esalaki yo pasi te ndenge mpe moyo ayokaki pasi ntango bobukaki endaki. Or, c'est la loi du donner et du recevoir. Et l'oko yo buki yango be bazobuka yo. Oko bando buka nini? O bando buka libabe na vie. Que nous ça la constant na yo bando somanda kokota et l'oko ni amalongo zo. Est-ce que makambo lobi akosi bando kota makambo efo? En tout cas naïbte so prophète so pasteur je ne comprends jamais. Oyo ya lobi osali bila omoni ke makambo efo. Oyo lobi wana. Eza pena ya réalité. Hein? Pena bo solo, pena bo somi. Faut que la vérité na likambo na Nzambe. Au moins tant d'autres mon avis, faut que le ba oh nyonso eta mon kata bomo ya seko. Biso nyonso ne tolalaka emuso tolo te pe bando to mabe hein. Mais to éviter. Mais faut que le ba okanga noko non doki pour rien. Okanga mama leki non doki pour rien. Okindo kezaka ignorance na yo. Muso to mela mo bazododo mais olango ezo comprendre te mais mbongo ngo na zaki nango excuse merci salon bon ce qu'on a dans le bas non le bas c'est ça dans na lali omoni na lali pongi boye mais ngai banana botama na banana koma awa na lotaka bandoto ya mabe ya malamu ezaka te mais soki na prier nzambe na ngai ye mpo na nzambe na bakoko na nga ntango nasambeli bango omoni e moko boye esprit na ngai efongwami ere moko boye ebungi mais fo tuna nani lokola ofongolaki olobi liloba moko place oyo ya bien eswinga na motema et que naza frère chargé na kate naza diacre na église ya Néo Apostola no mela no zodo na mela na biso efexamite to mela na biso mamuke pona mutwe ningana to mela na ndenga mabete faut lo ba vérité yango na lobeli oke nzambe na biso ya bakoko na biso parce que papa na ngaza na seyo papa akunanga bakunda azana seyo c'est pas muta buka tombo papa jamais impossible sona komiona na sona moni lekelinga na biwa mboma mo na nzoto papa na samba kana sa ko kufa po osomba iskanda kwa bato mais papa na bénir yote. Moi je vais te donner un bon conseil posant un choix mi balé soit te libérer si ko somba ki posons ça on a l'état ou bien sur l'état a rotiki la bino wana za l'état nga za l'état te non ou soit yokanga ou soit il faut oya kosenga pardon
omema eloko moko ya motuya po milimo eza a elimbisa yo po ozwa pe nakoyebiso mpe nangi nasisaka po ozwa pe eza conseil nga na opesa yo mais yo moto kodeside ezanga te nga mpe nakoyebisa yo te nde tozawa ntango moto akufi tokoti na mort quand tu vas te terrer na mabele ndenge eza basengani tokenda na hôtel de ville non pour tosomama mabele tant tosomi mabele c'est exactement pour eux ce n'est pas pour moi c'est eza pour na ye tant tosomi eza te ke ote mutu musu azaki na sa mabele impossible iloko ya zawana si eza mabele oyo tangamaki po ye azala wana sikoyo buki ba mabele bato basombaki nga na buki mabele te c'est ce qu'on a yona eso sikoyo yoka na ebisao yoka likamuza omoni kisiko ezaki na 11 hectares 11 hectares oza ba chef coutumier batekelaki l'état batekeli l'état 11 hectares pour l'état sala cimetière bango na kibolole na bango na buzoba na bango babani kotekela bino d'une manière illégale. 11 hectares, c'est combien? Des pompages à 11 hectares. Et c'est belé, hein, 11 hectares. Hein. 1 hectare, un hectare, c'est combien? C'est là. Yoka. 1 hectare, c'est 5 terrains à foot. 1 hectare, c'est 5 terrains à. Moni Moni Camagnola. Est-ce que tu as balle? 2 fois 5. Siko 11 hectares. Alors là, Siko. Tant que Siko Bango va teke libino, va sali vol dans l'État, va escroquer l'État. L'État a la possibilité soit à dégager bino. Bon, l'État qui pas n'a été. Atiki bino. Or, yomoto lobake, na somaki mabele ya papa nanga. Ezaye. Donc famille wana pe somaki mabele ska yo tongi pour la famille de kona bango. So yo siko za wana oye et elle resali occupation na mabele ya bato. Illégal. Siko mowo iwana akobanda ko déranger ka bomo ina yo na bana no mikolo nyonso. Ato lobi au nom de Jésus et Simbati. Eza loi. Oromo lo zumbo no mupepe. Bana ko bela. Makambo ebele okanga bato sa famille bandoki nzone ndoki yo moko na buzoba na yo. Congo opo bonga fo conscience na biso bo moto na biso ezonga. Soki bo moto na biso ezongi te ko bonga te. Chacun de nous a une responsabilité pour na ko bonga ya Congo. Ezaka chef de l'état, ezaka ba ministre te na biso population to vandi awawa. Nous avons une responsabilité de conscience. Yango ba ko bazolo ba kimuntu. Ndenge mutu fo zala. Ndenge mutu fo tambola na mokili. Et là, on a surtout respecté en haut de la passe. On a un bon conseil. Vous avez un choix. Choix Libo 79 33 130. Au combien on a numéro on a passé Liboso. C'est très important. Pour un bateau, on a besoin de retrouver la tombe de bande qu'on a. Et puis pour un bateau, on a passer sa biso bâton pour réparer le cimetière et Kinsuka. Pour construire un bureau. Les deux numéros on a passé à contacter Yangoana. Pour contacter Bisso parce que nous devons sauver Kinsuka. Et quand il va disparaître, pour les gens qui ont Bisso, les gens qui ont histoire na Bisso, les gens qui ont coulé na Bisso. Donc, tu peux faire un pilote pour combattre la zone de guerre. Un jour, tu retrouver Bango. Yango moni na to le tout à l'heure, c'est ba avocat basali boya. Benako bazana besoin ba avocat parce que ba pilote wana basali ba simbi ya vita. Au moins tout militaire, ou alinga sala un bon chasseur, apumba na likolo, azana besoin à se connecter na ba pilote wana pour ba tambusa ba pese mayeli. Donc ba pilote wana baza important pour la conduite ya armée na biso. De ce fait, se retrouver ba tombo na mona banda kwa batu. Donc tout le monde va banda pour les territoire cimetière. Donc bateau la faut pas longo la banda kuna bango wana et si quand on a site ya cimetière yango parce que l'état congolais la loi ya Congo lobi yango ils allaient contre profanation ils allaient contre destruction ya cimetière l'état est bien est-ce que Elie Kezali a pour retrouver pour récupérer encore oui Elie Kezali 11 hectares wana oui il faut bateau moko ba banda il faut que bateau moko ba banda ba oser alors ben Congo biso to bandi to oser koloba alors ndenge to lobi ba conduire ba moni ceux qui peuvent avocat ba yé to constituer partie civile to déposer plainte dans le tribunal alors bato la nyoso police yé ba esi police ba longoli bango wana et ma bene zongi na kata cimetière ya Kinsuka yango na bi ezali musala ya biso nyoso makambo o eza na tendance te eza na tendance politique te eza na tendance te on a fufa mo nga BDK on a boyete
oyo ezali bakoko na biso oyo nga opposition majorité te mpo awawa bazalaka te oyo opposition majorité ezalaka te awa bazalaka mowei. D'accord, toyebi te soki okotala mwa quelque ndako oyo ekomami na kati ya cimetière komoni esika nkombo ya ndeko Félix Kulutu Chilombo esika euta esika baloba Kulutu do papa Etienne Tshisekedi abanda koya na mama Marthe aza na bomoi bato cimetière balobi mama aza na bomoi te tumono na mama yenda batombo ya bato ebele soki ekata litala na zamba zamba eza monene batombo historique ekobima ebele otambola na bokomona wana église esombi mabele ya cimetière oyo nyonso tu oyo toza na kati ya cimetière ya matiti oyo nyonso tu bomona oyo tokotambola likolo ya batombo te micro te aloba écoute tokotia mpe fil barbele na courant tokotiango fil barbele na courant donc église oyo etomami na mabele ya cimetière oyo tu donc oyo tu wana kuna ezalaka cimetière bandeko nanga bomona vous voyez bachrétien babuzo babatia na mboka na biso baosala l'église esika cimetière ya bankulu na biso babomi cimetière mpo basala l'église na bango ya jésus ebomiseli omo te na congo banda toyamba jésus pasi na mabele na biso bayesu na église na bango batala yango na mabele ya cimetière mpo tozwaka bamalédiction tala makambo lokuta ya jésus apampamba bayela biso yango baya kobuka cimetière banda bayela biso mpe jésus mutu moko ta bonga pasi na mabele na biso botala makambo mindele bayela biso ta makambo bayesu oyo basala business na bango baliaka bato bambongo na badime ya lokuta. Vous voyez Congolais, vous voyez Congolais, business na bango lokuta ya Jésus, ba ko buka cimetière tongami na mabele ya cimetière donc engolo bana se ya mabele oyo ba koko na biso bakundami na se ba profaner bango na makambo ya cimetière ya lokuta. Oh bango mona Bible na bango balobi soki ndeko na kufi bongisa lilita na ye. Est-ce que ba bongisi lilita? Est-ce que ba respecter maloba na bango? Ba esi bino laisser les morts enterrer les morts, après balobeli bino bongisa lilita na ye. Est-ce que ba bongisi lilita? Donc bazali lisanga moko ya ba contradiction ya ba désordre ya ba confusion na mutu na bino. Donc il faut l'église bukana ezanga lisusu te tala maka basala biso lelo. Vous voyez tala cimetière yango eza 11 hectares cimetière à Kinsuka, mais voilà et 380 km². Vous voyez tala ba tombe profanée botala botala cimetière eza souté. Bakoko na biso, histoire na biso, mémoire na biso, eza lisusu te. Likolo ba église ba pampa ba Jésus ezanga tina, oye na mabele na biso, oye ko tonga likolo ba mort na biso. Un peuple congolais. Banda ba bosa na bilan église na Congo. Chômage ezali. Bato bazo kufa. Eloko ni nango Jésus bongisa bino na Congo. Bosa na bilan. Banda boyamba catholique protestant na ba groupe de réveil, bo koma ba pauvre. Muta bongaka pasteur na mwasi ne ba na Chine na Inde ko somba bilamba. Bino bwana pasi mbongo na mikate mbongo na mapa mbongo no tekani okene ko pesa ngo na mutu moko boy ba passer Jésus azalate eza makambo lokuta banda ba esa mino recevoir bon recevoir ni nango bozwaka te soki Jésus azalaka boluka bana nkasi na ye balobi azaki na bandeko ngo babota te babala bana te boluka bana kasi na bango botala bilanga na kati ya cimetière non respect comment mboka na biso kokene malonga pasi na biso so uta awawa mutu moko ta kosa bino chaque Congolais il faut de ba valeur ya cimetière ya bakufi na biso toko continuer ko profaner ba tombeau te toko ko bebisa cimetière te ezesike evandi ba koko na biso
biso pe lobi tokokufa oyo tozosala yango bakosala mpe biso yango eza soni bandeko na ngai eza difficile passe vraiment ya passe quand recevoir elo ni bosi recevoir elo ni bosi papa tokotala en attendant tokota fili barbelé awa pour protéger mon espace etikalia tobunda toluka tobongisa bureau tokota fili barbelé na courant comme ça bato baya so okangama na courant lokola bakoma kobebisa nini malédiction na bino na mboka mpo na cimetière wakati mboka bobebisa na cimetière bozala beni te église wana bamie ye wana epesi bino eloko nini baza bafo coutume oyebi valeur na cimetière oteka mabele banani bachef coutumier bao bato baoteka cimetière oyo bandako biloko bakopikula soki boye te biloko bakopikula tana ba conteneur souvent mona bandako donc ba conteneur on est bobima en tout cas wana pena ye kutana frère ba déjà pas kutana kono tombo moko babwaki tombo na ye abuki tombo po ata conteneur c'est dans la justice ndanga sawana donc plutôt ba na tribunal mkono mais il faut qu'on se dise au pesa tombo esika tombo so ba tombo so mona o tombo bilanga liko tombo donc donc mpona toloba biloko mai bazotimona na mabulu libulu tokuni moto bino botimoli mai bozomela mesi mai ozwa mai na libulu bakundi moto bozomela bozolambela est-ce que bana bakovivre bien bamalo bakundi mutu bazozwa mai libulu bakundi mutu batimoli bazozwa mai est-ce que mai wana ekozala bien malade yango tozoluka ya ndenge nini après ça banani bakutimie ya kimbwala bakumokeno na mapango bateka na leta lopango bateki leta soki leta avani na ye bango baye bateki batie moto mpona nini bongo papa yo okola na libanda okola na mboka toloba biso bano tokoli lelo nzema ye leza biso te na mboka valeur à cimetière ezalaka ndenge nini na mboka valeur à cimetière ezali ti lelo ba cimetière biso totika ya bakoko na biso ti lelo yo basala bambilanga te bandako te cimetière ezakaka omona baye kozwaka omoni koko na bino entel bakondaka yawa ozomona mais awa na Kinshasa valeur à cimetière eza nango te bakundi mutu lelo lobi basali ndako bakundi mutu lelo lobi basali ndako donc tozo na biso mo pe ba tozo utana bamboka tozo zwa lisu ba koro abato na valeur te ya komona mutu oyo kotia conteneur likolo ya tombo mutu abuki tombo mutu po atia conteneur bino batu bozali awa esala bino ndenge esala biso passé net nga pena Kintsuku esala nga passé po esala na ta 80 tate et ça dans 80 tate ezo salanga pas so kititi na sekune koma bandako na bandako ba pondo biloko anu tozo lona na nzoto aba tozo za biloko anu tozo lia lisusu bilanga ko sama likola ba nzoto aba bo siko tokosala ndenge nini na mboka zaki na episode ko moko bisika nyonso babuka ka cimetière batongi bandako batu wana bazala kimete po milimo ane bando oui omoni bino nyonso botongia bozana malédiction bazana mai tolobila kango po na minute net mboka pe koti na malédiction kasi donc tozolela la passe na mboka na biso po tozo solution le biko mboka il faut il faut bato tu balongola bandako na bango cimetière zonga il faut to senga pardon na bato tout obuka ki bandako na bango yo ndeko zana papa so munga na buki ndako no yoko sepela alors comment mo wei na biso azali vivant bokundi bobuki ndako na est-ce que yako sepela bosali wese wana bozo sumba na wese ali wese likola cimetière apporter bino plainte na mokili ya molimo bino nyonso bokozaka na passe c'est là où commence notre malédiction roi belge aloba ki bolinga te ba yindu ba benga bakoko na bango batoyo SSO
bato bazoba oyo bango Église de Christ au Congo bayeli biso babuzoba yango bato bayeba soba tala ye mo akotonga aye kotonga suka ochanda donc boko mona ndeko topusana mama bandeko loba nini tozwa batu tokomona oyo eza tombo oyo tokotambola tombo déjà tombo disparu o tombo bokomona tombo na tombo mama yo bande olobelo mo bande olobani te papa kazala liloba te makambo ezebele makambo lile ezebele loba yo poko bango mpe bazalaka lokola biso mais biso mpe tokokoma lokola bango po soki bato nyonso baprofane cimetière ya Kinsuka bibembe na bango mpe bakoprofanaka yango bato wana bakozangaka bacimetière na bango bakobukaka yango bakobwaka babibembe na bango libanda po eza loi de karma la loi du cause et effet oyo kolona okobuka yango lokola bango babuki cimetière ya Kinsuka bana na bango bakoko na bango ti 5e génération bando bukaka mpe ya bango bongo yango tokomona mingi bandeko ebele balobaki ke il faut bachef coutumier basenga bolimbisi parce que bachef coutumier baza na mabe ebele basali to awa toye ababile ce sont des chefs coutumiers nde bato bakoteka bisiko ezalaki 11 hectares tala 11 quand on dit 11 hectares eza mokie te 11 sikoyo bino bosomba mabelo ndenge nini to bosombaka bayebisaka bino nini papa biso soki tosomba mabelo bazoyebisa biso kobanda esika ya mare owale tina prince eza mabele na bango ya bakoutumier bango bazoteka kote kuna nyonso ezalaki batombo me bazobuka mpo bateka eza mabele na bango batombo ya bato mpo bateka mpo eza mabele na bango témoignage yango bino moko ntango boyi bozomona batombo na kati ya baparcelle tango bande kobuka ta bino moko na conscience na bino bokomona moto akobuka tombo pona tekela yo lobaki nini papa ndenge babukaka tomonaka te po musala na bange esalemaka na butu na moi okokuta tere ekomi pole oya kotimbola ta fondation bomona ata bamikwa ya bato te to mikwa botsaka ba fondation kuna na ka wana na kotémoigner te ke nakutana na yango te me na yaka ntoki nakuti tere ekomi vide na kosomba tere mpo nazoluka esika ya kofanda mais boyeba ezalaki cimetière bango bayebisi bino ezalaki cimetière kobande pa mare waleti awa emonanaka eza cimetière bozwaka bilo ya cadastre pa nani mikanda ya mapango yango bozwaka yango wapi papa mikanda ya mapango tozalaka kaka ya bakoutumier kaka bakoutumier kaka mutu bozalaka nango ya leta bozalaka tozalaka na kaka mikanda ya bakoutumier soki bapesi yo komi na mokanda na bango esilo leta bozwaka te bapa na ngai nalobi oyo bakoutumier soki tosombi yango bapesi mokanda yo ofandi okomi terrain na yo merci beaucoup bokoyoka bato bakoloba wato ozwa bato oyo bazalaki totemi likolo ya tombo naza na baleki na ngai mibale ya mibali ya bamapasa bakunda bango awa naza na koko na ngai naza na koko na ngai moko ya mwasi awa naza na koko na ngai moko Eugène Maduka awawa ancien commissaire sous-régional bakunda ye awawa donc je ne pense pas na retrouver sur tombo na ye soki tombo nekoza na ndako ya mutu moko awa je ne sais pas soki leta abokosunga bino blessé biso na famille mbuta chikeva soki leta abokosunga bino ke bo récupérer 11 hectares te oyo ezalaki ya cimetière leta bone kokota makambo wana ekosalama nini mais mbuta yobi te ke facha lobaki un état de droit yobi te bafundaka mpe l'état mais tribunal ezali te tokoki nofunda l'état tokofunda mpe l'état tofundi yo parce que yo ozalaki censé protéger cimetière ya Kinsuka oui baavocat mpe bazali tozwi baavocat tofuti eza na constitution ya Congo oui tokofunda l'état ya la cour suprême ya justice ezali tobengi ba avocat tokei tobi maintenant l'état oza censé yo mo lobaki na loi na constitution na biso eza prévu que cimetière ezala protéger et to moni absence na yo et voilà ba conséquences et tozo ça l'appel aux réagir yango biso to se constituer partie civile parce que biso bandeko bakundama wana yango to ko porter plainte pour yo tala makambo oyo pourquoi pas faire déjà appel na bandeko tout bandeko na ba bakundama awa na ba oba ko retrouver ba tombo na ba oba retrouver ba tombo te ko bandada ko constituer d'abord démarche ko kende vers l'état so l'état ça le lote ko kende maman OK et alors c'est simple yango na ça l'appel
à tout Congolais oyoyo ndeko na kundama na Kinsuka na o ndeko na kundama ate azo se sentir que makambu oyo etali yepe na motema. La première des choses na sali sauver Kinsuka na pesi ba numéro de téléphone to sauver Kinsuka ndepe to sali na Kitambo. Donc to reçoit ba avocat to sengi même ba avocat o ba ko aider biso d'une manière gratuite ba honorer na bango ba ya to sengi ba maçon ba ya to sengi ba pesa biso soutien ba fil barbelé to sengi moyen to cha courant na cimetière ya Kinsuka to sengi ba moyen ba pesa biso mabaya ba biloko ebele to tonga bureau wana ezonga normal to sengi makoki ba o ba ko aider biso to kata matiti cimetière ezonga propre la tombeau. Regardez tombeau mbuta bomoni tombeau oyo yo fa tombeau oyo pesa famille nanga mena habité tombeau ko zape famille nanga mena habité Emsu mutunga na oluka yeyo mena ebité tombo ebukani comment na ko recueillir pande konanga déjà akufa na douleur na ye na ye okuti obuki tombo eza lokwa otyenga sous pota na motema. Vous voyez baye baka peuple nenga zo prendre soin dans cimetière peuple o asumbaka na ba mort na ye aza mutako kufa aza donc omoni pa na biso ki muntu o ba koko bando esa biso mwana aza muntu ve yango za ezangi pa na biso ki muntu bo moto eza susute Kongola koma niama atambola mutu na sema kolo likolo makambo na ba village ezalaka te yango zo mona ke batu tout oyo ba buki ba cimetière oyo ya Kinsuka bato batongi bandako luko ba koza toujours na malédiction po ba mort wana bazo réclamer bandako na bango eza loko yo buki ndako nanga na ozana 50 ba bengi yango kunda ngolo banzambe kunda ngolo ba mokonzi soko balole sali ndako evandi bakonzi. Est-ce que zo banga te makambo ko sala OK créer guerre na ba chef coutumier o ba yebi mabele ya Congo guerre spirituelle mako na bango? Non, na créer guerre spiritualité mabele ya Congo eza ya bana nyoso ya Congo. Mabele ya Congo eza ya bana nyoso ya Congo. Na créer guerre ité na mutu. Ngai na créer guerre ité na mutu. Bango ba oteka bilo na bango yo zoye okomi hôtel bango te. Donc cela veut dire bateka eza cimetière donc cela veut dire ba oteka bateka koko nanga bateki koko nanga bateki ba leki nanga ya mapasa mi balé bakunda bango bateki bango de quel droit ba oteka bango po mabele o mutasoma ngo hôtel de ville a somi mabele po cha cimetière 11 hectares na ye hôtel de ville a somi 11 hectares na ye bino est-ce que ba chef coutumier ba habiter que ba faut se soumettre na loi à Congo? Nous sommes dans un état de droit. Le fait que bateki mabele oyo et pas hôtel de ville eza sous ya bangote même spirituellement même physiquement eza sous ba chef coutumier te eza sous ya bangote et comme il y a batu nyonso oyo bakundi bandeko na bango awa toko espérer nini po eko sala passe na mawa bandeko bakotala ngo solution eza simple bandeko na ngai je dis encore sauvons Kinsuka to sauver cimetière à Kinsuka na moi etene tikeli biso awa to sauver yango to protéger yango na eteno etikali awa le mort qui sont là-bas à la protéger et puis to ça la stèle to regarder tonga stèle moko en mémoire ya ba tombeau disparu pour na batu nyoso ba roya kotala ba tombeau na bango za non retrouvé ba ko recueillir wana to rochango même en espace oyo bilanga oyo faut longwa matito faut katana il faut baza na bureau moko moderne. Donc ça pe na moyen ko tcha esika moko boy po bato nyonso o ba perdre bato na bango ba ye monde na Kitambo to tongi bureau à cimetière à Kitambo et calamité to ça la inauguration to tcha pe stèle de souvenir pour na Kitambo c'est la même chose ba tombo muso a disparu to lingi mutsoka ya moni tombo na eta ego recueilli et d'ailleurs pour ton information trésor tozo répertorier ba tombo ne sur Kitambo tozo répertorier yango soki ye monani lisusu bato bakosala na bakangami soki monani te na Kitambo tozo répertorier batombo bato nyonso soki momutu akoluka tomone monani te donc seke bino bato ya Kitambo botekaki libulu wana po tomoni business ekoti na makambo mingi ya bamort ya bato or ce n'est pas bon. Merci ezalaki bongo émission tolobela bobiso eza na pasi na motema na mawa koya kotala eta esika bandeko bakundama ekomi bandaku esika bandeko bakundama ekomi bongo bokomona ba bilanga eza droit ya congolais nyonso ya kobunda po biso pe to koma lokwa bango soki to respecter te esika bakokunda bandeko na biso to tika ko bakotika pe ko respecter biso te loi de karma naza si ata kutu bato baza christianisme batangisa bino loi de karma
babi moto akobuka ka o asali nini aloni salaire du péché c'est la mort. Attention, nous avons la mort physique et la mort éternelle. Oko la mugalisu te ndimana okuto kufa no physiquement mais na kati kuna hein ozana bomoy trésor batutu basali les Congolais ne comprennent pas hein bazo comprendre ngote nazo le vélo trésor batu ba na nga na Vision News TV botu na batu avana na poto na vandi ba Congolais na sali 20 ans en Europe na mona États-Unis te na mona Asie te mundele po asala cimetière koko na biso nsa kunevunda mutalaksa mais so ke cimetière ga moko ya Paris tozu yango eleki ville ki Kinshasa na kitoko so koti na cimetière okoyeko la main ko pousse na cimetière poza na ba code de la route ba panneau de signalisation cimetière za na ba commune cimetière za na ba numéro ya ndaku so ke na cimetière à Rome na tomba papi pi 12 okoyeza na lopangu au sonné na sonnette au fongoli portail à lopangu au koti tina ndaku na au fongoli lote me yo mi sonné les sonné au koti au monde ba tchepe photo na ye soki mundele o ayebeki makambo yo te biso to laksi bango azoyi ba kopesa ngo valeur et bongo biso esika makambo ngo uti christianisme ko sabino na kopesa bino devoir moko balobi na Bible apôtre Pierre azaki na mwasi po Jésus akena ko bikisa bokilo na ye soki Pierre azaki na mwasi seka botabana azaki na bakoko aloba luka bakoko a Pierre esika bazala bokomona ka bango te po ba Pierre bazala te mundele ayela bino makambo lokuta roi belge alobaki peuple wana sambelaka abengaka nzambe ya mpungu abengaka maweja na ngila mais tokende kokosa ye banda boyamba Jésus na mboka o eloko nini bonga awa mais bato bamemela bino Jésus batonga ba métro mais bakipaka Jésus yango te bato bamemela bino Jésus na poto kuna soko ozangi kole eloko kole oke na mairie bapesa biloko kolia yo kende na commune na Kinsuka so bapesa biloko kolia na bourgmestre mais boza na Jésus awa ngana yo atindelo na ba police makama lokuta bamemela bino botala mboka o eloko moko evoluera te bwana ba passe bobengana sata lundi mardi aye bobengani mercredi azongi jeudi aye vendredi aye ti dimanche bobundaka chaque jour bozwaka solution te bokoko na biso ezaki bongo te bankulu na biso nde banzambe na biso baboti na biso balali arabe na bamboka bakoko bazalaki soki mikakatano baye na cimetière kolia na bankulu bapamboli bango bino siko bosali bobebisi na Bible na bino wana botala ngo susu bien Jésus akene ko sambela bakoko na Elina Moïse pona nini na cimetière Pierre alobi batonga bandako misatu na Getsemane eza cimetière na Israël akene osala nini kuna basango bokenaka na église tango boyemba bosambelaka Sainte Marie Saint Boy bosalaka litanie des saints bo evokaka pe bamora bamindeleti na ba Sainte Rita ba église nyonso basango bo mituna pona ni sango soki aye kosala messe apesaka akumamaka liboso hotel apesi bisi boy apesi na mikuwa oyo ezalaka wana eza bato bakufa te siko bino bakoko na bino baza babi lokwa komona eza nzuzi ebimi mabe lukombo ebimi mabe yo fo yoka Rita François Jean ndozo sepena na matoyi na yo tala ndesika bobungi église ya mabeza awa fo bobuka yango église ko pambola bino te mbongo église za business mutazaka bieza pasteur na mwasi na bana na ye bino bozaka na ba passe ando se ka piano a grâce kokina nute okufi pe ozu grâce en te mais ya somi mituka na ba voiture donc likolo buso bana ta makambino bosali donc tozana rolelebele il faut to senga bolimbisi ebele bato babuki afo senga bolimbisi moni bato tu batongi bandako lwa cimetière ya fo senga pardon to lancer peka bato batanga ka Bible quand na Biblia na bilo ba ebisa bino Néhémie babuki mboka na ye masengi esika zaki bina zonga na mboka na ngana ke kotonga abandi na ko senga bolimbisi limbisa bakoko na ngana mabeba sala ke bona ke kotonga ndeko pe oro se sentir touché to ko réparer mabe o to réparer yango pour to kenda en avant liloba suka obandeli sous numéro de téléphone liloba suka bobenga biso 00243 89 79 33 130 yami balé 00243 89 82 82 692 et un numéro beaucoup contacter biso il y a moyen de réparer faute pour te réparer faute ya pardon na makambo salami il faut to tonga bureau à cimetière à Kinsuka il faut to clôturer yango il faut to réparer ba tombo oza ko bukana il faut to sala salongo awa ya matiti il faut to funda bato to senga pardon na bankulu na biso il faut luzibwe pesa ma nsamba faut pesa ma après to fundi bato na après viendra makambo susu pour na ko senga pardon parce que là bande ko batongi hein
et comme ce que ma na l'état batongi mais il faut maintenant te répondre à problème aux awa donc pour ça il faut te sauver partout les ananu mais il faut te sauver bandeko batongi pe bakoki oyo kota pe basenga pe bolimi bandeko batongi pardon na bango ça possible so ba participer na ko bongisa partout etikali et ça simple ba ko kata matiti o ayebi azana sima ayena sima na bi angana ko cha apoto bongisa c'est comme ça pas na biso na bokoko na biso le pardon est accompagné d'un geste et ça makila hésité il faut y na bi na saki ndeko na mabe limbisanga ta moi koka yango mela to lia moi nini pour pardon c'est comme ça Matondo boyoki toko banda action o toko sauver cimetière oyo na bandeko oyo batongi pembeni faut ko pesa mbela ba mégaphone vraiment kita awa ko sensibiliser bandeko ba o miteme ko simba ba ye ba participer na musale ko za façon na ba yo ko senga pardon na erreur o ba chef coutumier ba kotisi bango. Parce que c'est une erreur au chef coutumier ba kotisi bandeko au moment ba malédiction na ba famille ba malédiction na ba nini aucune église or parce que au bébé ça qui ba tombo ya ba koko na yo et c'est comme ça bandeko po boza libanda vous pouvez soutenir action oyo to sauver cimetière au lobby to zongeza lisu bon été pour ba histoire ba te beleza na kati tango matito ko katana desika to bando repérer tombeau moko mais ça continue après awa soki bolinga ta to kota cimetière ata na mboka nini to bito kokende hein mbuta tikeva yende pona yango solution to ke Kimbaseke to etala pe Kimbaseke to tamba la banjili brasserie tota donc là to sali conseil à Kinsuka et nous voulons maintenant to luka solution pour la question ya to sali appel de dons récupérer ma cimetière privé nyonso parce qu'il y a une personne qui m'a appelé à lobby na chemin du paradis kuna ba ça la fortune mabe o mutava me ma cercueil non $50 l'état récupérer ma cimetière nyonso privé parce que batu nyonso ba kufa ndenge mo ba pola ndenge moko il faut ba récupérer ba ko ça business na liwa mutute aussi kokuna muto comme cop comme business $2,500 $2,000 non il faut y arrêter yango benako ko calamité to ça la pompe funèbre vraiment sociale ba cercueil bokena ko soma ba $1,000 wana bono soma ngo $300 na benako bon moi na kuta benako ko leka batu wana to tena bino secteur faut donc au ça la commerce na mo wité ba ça la jamais commerce na mo wé il faut que makamona esi là ba cimetière privé faut zonga na maboko ya l'état et quand ça la terre mutasali cimetière privé na est-ce que vous voyez que ba cimetière privé on attend mutasali cimetière privé ngolo ba na bato ba kufi wana baza ko appartenir na mutu wana parce que mukolo mabele yena zali maître milimo za wana bato ebele basala ba cimetière privé ba franc-maçon ba rosicrucien et puis ba milimo bandeko na bino ezo comme na service à bato so qui nécropole les ara l'état tes ara privé ta yango bozongi so ya l'état sinon te faut libérer milimo bandeko eza kuna ba rosimu kenzi to libérer milimo na baoka mingi te bobimise biso po zonga nani ba itokutani mbala simane émission oyo to solo la bobiso po ezali bobiso nde to ko beta liso nango bomondele te bo américain te bobiso bana Congo oyo bakoko batikela biso te sengo ya kozwa mboko oyo loko l'héritage o bakoko batikela biso donc héritage na yo okolinga te beba okolinga te moto asaka nango tokutani mbala sima bye